Questo cosa l'arbitre di Essengo, eh? Ai, ai, ai. Io muto muindo za kuluva odi ngumba batumuindo iyo moko muindo ukukenda wapi na leyo kulubila mpana nda kuna monkoto tamba tire kwa mwana yesala manga mpate babo mangai ndengai mtu nakuwa kufa na masuwa wana mkwalu mususu tangu bakubima maseke tekutala tangu wana mwaini susu te mingi bako kangamana matalanzemba buhibi yangwe oye wabenga kabretele mtu alati pantalon ali akamati bretele ali utia hii senturi te akamati bretele matalanzemba etikali muke makambwana makumona na batata na mamama ya solo tobanga te kambo batevi suna tongo malamu ndee solo tusala katansion tolanda pamate tokutuna ma na mikolomizela kuya sokota oba kupesa bisu matuna to yibite e kupesa bisu susu soni malamu de mwana ayiba tata na ye azara ka pauvre azara ka riche nda kwa tata muto kuiba kayango mwana mwana akukokota na bashambre yonse tu ya tata bisu tozali bada papa simo kimbangu yo na ngai jaoko tukukokota na kati na shambre papa toyiba eloko nini zaloko na kati na tata na bisu esika ye alalaka esika ye asololaka esika ye aliaka mwana akuiba meme sika kubuvula biloko na ye mwana akuyiba pamba te ezali ndako na ye bisu malamu nde toyiba tata ndenge na lubi ezali ntango na yo na ngai tobenga makaba makaku papa elebe alimbule lelo tobenga mibato ya solo tozali bato na mayele basava na bisu totundi kasi tokosalaka eloko te pamba te tobiminano na molongo wana banyama te soko babenge biso ba makaku pamba te difference na bato wana pamba te bango bakosala eloko te ya solo biso ya kotunga bandako soko tomoni ndako ya kitoko tokuku kambata plan wana totungi me esima ezali mabele na biso malgre bato na mayele totundi kasi soko mondele asali biso esima te mwai te biloko ndenge na ndenge tokukusala yango kasi mwai ezali te na tina nini eloko ezangi biso yango wana nde toza koluka tojwa esi epesamani na yo mwana papa simo kimbangu yiba ndako na tata na yo tata na yo alingaka nini tata na yo alingaka nini te tata na yo alalaka ndenge nini kolea na ye ezalaka ndenge nini malamu nde yo na ngai toyiba makambo wana pamba te azali tata na biso me apesi biso bakondition boluka liboso bokonjina likolo maso makopesa mana biso likambo yango ezali monene ezali telema eloquente po ate toyiba volonté na tata na biso solo soko alubi toluka liboso bokonjina likolo maso makopesa mana biso ezali liseki te me mingi na kati na biso tomoni yango liseki mpona nini ntango esi eleki na mikolo ezali boye heureusement nzambe azali na patience soko azali na patience te nde asi asilisi biso ntango papa elebi ake kokuma na golf ngai na ne mibi butonga na lubi soko natiki ye akobimisa ya solo na devie pata eleka pembeni akota na kati na nzela te
de kamba ezali mwana munene kasi ye aliya kaka ndi abimisa yango ba mama na batata tozali kukende nazali kukende kuna na Egypt nazali kukende kuna na Israel soko abimisa yango ne mayete ndena chi mwa potati bwana na kenda na kati na mikolo yo ndena likisidi nimoso mikolo mususu na likolo pate na kenda kasi pamba te soko abimi shangu aaa ndema kama bongwa ni ya wana na bangi ngana luvi soko wa koti na balabala wana voyage nanga yi retarde pamba te ni kamwezali wana ba mususu ba luba na bango baluba na bango batwana baluba na bango eh ni kambote katse so tata ki mbangwa alubie makamon makuminde ngi mususu tokutala secret na de kambwana ye tata elebe alubi boko boko mone yango na misu ndoto te kasi misu erezo ma joie ki deviation batata na ba mama nzela na yo ezali nzela epasi kasi yango wana kaka kokomisa biso esika wana il faut to sala nzela ndenge ekamba na bake na batata ntango tozalaki bana moke pamba te moto akobokola biso azali te solo tozalaki debruyare ngai na papa mfuma mbanza tozalaka badebruyare ndenge mosusu il faut tout le que la mama eloko alia il faut tout le que la mama eloko pate to sumile elamba yangwana to tokeye na kati na zamba to ko loko tabandika to salendenge bankoko na biso zala kusala ale to ye kuteka na mbanzo ngungu malgré autorisation te kasi il faut to kima pate to kana kuteka bandika wana to sumile mwa papa sac à farine et mama pardon oyo sac à farine ya blé ya wana neto za kulata sa mama na biso bamba te za laki mobeko bande kona yeba za laki bande kona bang bande kona yeba za laki na 40 te me bazala ko kukima kukangama opesi mama eloko bakangi yo jumate ale okay relegé yangwana malamu ne biso moko tomeka soko totungila kama mandako a l'âge de 7 ans wana kadi saka ka soko mpasa ndenge nini wandi zalaki na biso kasi vraiment kama ne kambo ikuzala kana yango na tango nalibaki na bino ete na 1927 nazalaki na 9 ans ntango oyo nalakisaki batata na bakamarade na ngai mboka yerusalemi papa alakisi ngai etala voiture na yo na 1927 nazalaki na 9 ans papa alakisi ngai netala voiture wana okokendele natali papa oyo eloko kiti na likolo oyo ezalaka awa na se ndo esalami nandu te me yango wana ndokobuta décapitable moko kitok le 2 avril 1960 ntango nazali na kati na bato na kati na esobe me basika wana babongisi kitoko papa alobi soko olongi tala batire kotambola nango yango wana me papa yo lisusu zali komplike nakuzwa voiture wana ndenge nini papa voiture esalami nanu na mokili te me nzambe akopesa mayele yango wana tala kaka yango mumalamu ntango naye natali voiture nalobi solo donc soko topersevere ya solo eloko moko kozanga biso ezali te nzambe akosaka na ye te aza na ye mosika te azali esika yo ozali yiba ndako ya tata na yo sadiri kusala bubulu te yiba ndako na tata na yo
yango ezana yango pasite nzambe azala kamusika te e sika nyonso tu tozali ye azali aza kotala kamele biso soto na tango oyo tozali ezali tango moko ya matata bato bakamaka mingi mpona nini nakitilaki na braza na le 4 novembre ye mbuta elebe ake kokondola likambo wana ntina ezalaki babengi ngai bato bakufi na masuwa nani mbuto likambo ezalaki isika wana nzambe mpo ate alakisa bokasi na ye pamba te likambo wana esala manga mpo ate baboma ngai nde ngai mbuto nakoka kukufa na masuwa wana kasi mukolo bango bacweaki tata alobi ale yoka na mokolo boye oyo biloko babongisaki mwai mpo yeejwa ngai ezali te nakei na angola kuna okuna na angola bato bakufi mpona nini balukaki nalobelaka bino bandoto nalotaki faki tozalaki na kunzulu nalotaki ndoto tokendaki kufungula ndako tolingaki kufungula ndako moko munene ya kitoko kasi tango tolingaki kukenda baciaki eloko nini na porte faki emosusu ebale etundaki bon tozalaki komonaka bakolone ngambu na ngambu ezalaki boye te tozalaki kokende nini pamba te na ba autoroute ndenge bakokendaka ndenge babalabala na Etats-Unis lungwa kuna na mire oyo tina mire oyo awa nde boulevard e plutôt autoroute alors okomona bavoiture ndenge na ndenge kasi kuna na kwe mpate okuma ndonge ya panzi mafuta na yokei nodu kuna oleki wapi na libulu afaki obandi kubusa na hoteli me soko okei wana okumi wana na kurbe okei kusala nini okei kusukula mai ya ndenge nini ayay bamama batata ezali bandoto tokitisa mutima lelo engindi faki oye lelo engindi mwenye te biso tokumba ba arbitre totalami na biso wana tozali kunimbaka na biso tozali kotalaka tozali kokenda wapi simba kuna pa mwenye simba kuna pa mwenye mumeli ya masanga esobe yango etumbami soko etumbami nano te aye kimbangisi oye nalobi na ngai likambo te lelo oyo bato baza koluka bato ya makasi oyo mbuta vipere alobi oyo ligololo surtout mbuta mututu ye atimuni libulu na ebie mpenza kasi azangaka likambo fenetre kokimina ezalaki na ye te mumele ya masanga nakanisi bobusanangai likambo ngo bobumbaka yango malamu ntango oyo makambo yonso tuwana ekomonana ntango wana nakutuna bino bomoni soko bomoni te lelo oyo makambo makumi ndenge mosusu yango wana batata na bamama
tozali kokende kitisenu mitima boza la bara papa simutu mbangu mpwate boyiba ndako na ye nalubise kuna lubite tangwa kuyiba kandako wa papa ya ngoyu yoza rakamwana na ye yiba ndako na ye pamba te malamu ndeto sala ilan bisu totera mikaka alelungwa ngumba batu mwindu bokoka kasego bokoka kate tina mukoro malelo tokosa la arbitre di esengo iyo muntu mwindu za kuluba odi ngumba batu mwindu iyo moko mwindu okukenda wapye kiatie vrema bazoba ndenga wanangana moni na ndute yo atutu kuna na kini ngayi inake na kukota na ngumba ya batu mwindu eee mninga yu zara kaka mwindu te leka na balabala kuna toko kake dite ya papa elebe yu kwa ndisini yuka yuku tutu la dibondi la ndengu wana lukula mama mama jovi ya lubaki mama jovi ya lubaki na landaki na radio na tongo yo sotu wana izalia yote kamata iloko na yo ibanda kwa ya papa simo kimbangu kwa nakandi ya kukotisho yo siga ilaka ikasi ngayi nakana kata di wangu manani bakimbangi se iba tuangu frema di boma iloko nini mkonshi na bangu kupesa kabangu boko oka kasoko boko oka kate bobanga na binute tokolonga na bisu kaka etikali muke nani bayemba kanzembo wana jeteki yema nana waka nani zembo na yona kwete kalendi haoyo ya kai kalendi haya na nako kufana bango edo kwa ose kalendi kalendi papa zali satana kasi tulingana katei satana nangayu wa zala kandengu msutu sono bajila mkwalu msusu tangu bakubima maseke tekutala tangu wana mwaini susu te mingi baku kangamana matalanzemba muhibi angwe oye wabenga kabretele mtu alati pantalo ali akamati bretela ali uchia hii senturi te akamati bretela matala nzemba etikali muke makambwana makumona na batata na mamama ya solo tobanga te na lingi kulubila pwana ndako na mongoto pata wana azaraki mwana soko ba yeye na kisasa meme tango ya koli azala kulala na ye wana donc ezali isika na ye na 47 taba zareko kabla awa na dendal tango wana isika zareko kumika sabubu na ngiringiri kuna
abe bake ku pesa me ganga isika wana na lo bake te solo ta ba pesa ko pangu ba muta kwa madu bazali wana na ba muta ndrewete na bango tata tomaluka wona batata Eugene Kinzolani taba ya kutala lo pangu basili kaki pani ba pesa ga isika wana pamba te zara kiango solo mabe depotoir moko munene kasi na source ezale kakawana tena moko malelo papa lui joie kubanga na yote ndako na ngai natungi kifwembe na ngai wana batunga kenda kwa nanga na zala kite na zala kutina kaka mbongo sika na zala kina kanala yangwana natunga kimwanda kuna ngai 23 décembre 1952 nakote nanda kuna ngai soko nakanga mi esika wana ntina ezali munene esika wana ntina ezali munene esika tata nangai alalaki amwana kete ilo kuna ezali esika wana.